Le roi sa chérie bien-aimé dans le Seigneur. Net ka banako gagner bamboka nyonsi bamboka mususa akanisa ka gagner bamboka nyonso bien-aimé. Bien-aimé net ka gagner ki a gagner bamboka misusu bien-aimé. Akanisa ki pe ka aya o gagner bantu nyonso bien-aimé. Eloko nyokola baninga bien-aimé et dans la droite ke ya nyokola bien-aimé. Malade e boma ba misusu bien-aimé dans le Seigneur et dans la droite ke e boma bien-aimé. Bango baza bango meyo eza yo bien-aimé. Yo ozandenge mo na bango te kana ona bango eza différent bien-aimé. Kana biso na bango eza différent. Vina biso ya kosuka ndenge moko te na ndenge bango basukisa ba vina bango bien-aimé. Soki bango bakufa liwana bango ezala na maboko ya famille liwana bango ezala na maboko ya bato mokili. Mais biso liwana biso ezala na maboko ya Nzambe. Nzambe nde muta sima ka souffle de vie na biso. Abasaka ya base. Oh rabasaka ya babrosa ya basaka. Maman priez. Papa priez. Mon frère priez. Ma soeur priez. Malade est tellement liboso na yo. Na pokwa le lesinda. Ba problème est tellement liboso. Dans la minute on est à Beli ba déclarer que Lazare a sakufi boko norokunda ye bien-aimé. Ba zui Lazare ba ke okunda ye. Ba docteur ba lobaki pour la tinya Lazare mais Jésus-Christ de Nazareth na lobaki di loba ya sukate. Nazoko yebisa bien-aimé mo kazola na enceinte mo bien-aimé. Okena na hôpital ba yebiso ke maladie ozo be na est incurable. Okena na hôpital ba lobi ke cancer o ba camion na yo ngo okobiki stama na ngote bien-aimé. Docteur a lobi ke ozo dans quelques jours, laisse-moi te dire que tika di loba ya suka et pas na Nzambe. Nzambe na lobi di loba ya suka te pour na tina santé na bien-aimé. Oya zana ensi ezaka kanzambe yenda zana liloba ya suka na vie na yo yenda zana liloba ya suka na vie na yo atoke na hôpital docteur alobi na yo kokufa bien-aimé eza maloba suka na vie na yo te moto mokila koko loba mais eza maloba suka na vie na yo te liloba suka na vie na yo eza maloba ya Nzambe. Bah docteur bakati que yo okufa dans quelques jours et tes malades oso souffrir nango et comme on a le roi bien-aimé mais laisse-moi te dire que celui qui a le dernier mot sur ta vie dans le bien le côté ndenge mon Lazare to ko beta di solo tokoki kosenga lobi ko pa na Nzambe te soki malade ezate tokoki kosenga solution pa na Nzambe te soki ba problème ezate yango toza ko bele na Nzambe requête ya liboso de kweriki azo kimba biso na kati ya loyembo ngano toza ko prier tozoloba na Nzambe lola amimonisa na kati ya problème na yo ko bumisa yo ba ninga na ba ko lo ba nyonso ba ko ko ba sur yo a yo vie ko bonga te yo oko avancer te oko mona clarté na vie no yo vie no e ko suka boy oyo ba lobi eza oyo ba tamokili ba lobi yo ko vivre selon maloba na bango te mais yo ko vivre vie na ya ko za récit selon maloba ya Nzambe bien-aimé mokili loba nango mais Nzambe na lobi te pona tina kananga lolenge bitumba yaki na kati ya Juda babelelaki Nzambe pe Nzambe atalisamaki na bitumba na bango de la même manière biso pe toza ko invoquer le Dieu d'Israël atelema na bitumba o toza nango atelema na ba problème o za nango loba na ya mimonisama amimonisama na vie na yo na santé na yo na bitumba na yo ne loko nyonso ezotungisa yo Nzambe Israël atelema totomboli mingongo tobondeli alléluia alléluia alléluia. Oh rabasaka ya basendele bosa ya base. Oh rokobo saka ya basinda la basaka. Raka basaka ya basendele bosa. Maya misunangae. Komi maya komela katina esobe obongo lipasi na ngai kolela oyo ya ngai komi lelo kusika oyo nazanga kilobi lelo yo ekomi ya ngai moninga to emelongo moninga la ngai ya tango nyonso seyo Yesu Nzambe awanga nakanga ite atangai nazangi bapota o ya mote bapota ya mote mananga okausi
yango Yesu nazalaki otikaki ngai te motema na ngai ekumisa yo nakende wapi soki na yo te tango motema ekomaka suka opesaka ngai eyano ata na mpasi ngai nakotika yo te natingama nanga kaka seyo otelemisaka makolo na ngai esika basusu bazinda ata namoni nzela eza molili nakobanga molili ya nzela te olakisaka ngai nzela esika natia lokolo. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Merci, Nabino Yonstu, vous allez connecter en ce moment, vous allez de partout, la meilleure suite, la voix céleste, Nzela Lola, et si Kabonzambe, et Kitarana Louye, Monamaloba, Pena, Misala, Bonzambe, Nabonzambe, Lola, Ezofuta, Simana, Toyarola, Kenzama, Boye, Tokoye, et ce soit bien-aimé. Le long cadre, il y a espace Nabiso, moment Nabiso, il y a prière, il y a ballon bien-aimé dans les Seigneurs avec les frères, bienvenus, bien-aimés. Qui ça va bon moment, yo toujours là de partout, nous allons toujours connecter. Le lot, tokomeka, pour prier, pour senga réponse, ya nzambe, na ba vie na biso nzambe, amekempe, ko mimoni sa bien aimé dans les Seigneurs. Sans plus tarder, tout aussi on a frère bienvenu. Attendre la biso na des rois 18. Présent du solo, histoire Momoulaï. Il y a un roi Ézéchias bien-aimé dans les Seigneurs, mais tokomeka kotanga na mukuse 2 rois 18, 28 à 35, frère bienvenue pour aider Bisson. 2 rois chapitre 18, verset 28 à 35, nous lisons au nom de Jésus. Alors, Rabshakeh s'étant avancé, cria à haute voix en langue judaïque et dit: écoutez la parole du grand roi, du roi d'Assyrie. Ainsi parle le roi, qu'Ézéchias ne vous abuse point, car il ne pourra vous délivrer de ma main. Qu'Ézéchias ne vous emmène point à vous confier à l'Éternel, en disant: l'Éternel nous délivrera, et cette ville ne sera pas livrée entre les mains du roi d'Assyrie. N'écoutez point Ézéchias, car ainsi parle le roi d'Assyrie. Faites la paix avec moi, rendez-vous en moi, et chacun de vous mangera de sa vigne et de son figuier, et chacun boira de l'eau de sa citerne, jusqu'à ce que je vienne et que je vous emmène dans un pays comme le vôtre, dans un pays de bleu et de vin, un pays de pain et de vignes, un pays d'oliviers et à huile et de miel, et vous vivrez et vous ne mourrez point. N'écoutez donc point Ézéchias, car il pourrait vous séduire en disant: l'Éternel nous délivrera. Le Dieu de nations ont-ils délivré chacun son pays de la main du roi d'Assyrie? Où sont le Dieu de Hamat et d'Arpad? Où sont le Dieu de Séphravine, d'Ena et de Liva? Ont-ils délivré Samarie de ma main? Parmi tous les dieux de ces pays, quels sont ceux qui ont délivré leur pays de ma main? Pour que l'Éternel délivre Jérusalem de ma main. Merci beaucoup. Bien-aimé dans les Seigneurs, alerté autour au salle. Frère, bienvenue à Tangali Bisso. Tu comprends l'histoire. Il y a un roi Ézéchias.
oyo ki azali na moment wana roi ya Juda bien-aimé dans le Seigneur. Ézéchias aregnaki na Juda pendant 25 akomaki roi ya Juda na âge ya 25 ans pe arégné pendant 29 ans bien-aimé. Ézéchias azalaki roi moko abana kotiela Nzambe motema, abana kotia confiance na ye pa na Nzambe, abana kotambola na kobanga Nzambe bien-aimé, abana kotosa liloba ya Nzambe. Mais ayant comme à niveau moko bien-aimé dans le Seigneur, roi Sanchérib a telemi pour la kobunisa libota ya Juda, pour la kobunisa Ézéchias bien-aimé. Netika que je l'ai toujours dit que quel que soit les degrés de notre obéissance de la parole de Dieu, quel que soit les degrés, il y a crainte, il y a Nzambe bien-aimé, on n'est pas épargné au problème. Le problème est que sans que tu sois bien-aimé dans le Seigneur, ndenge mona Ézéchias bien-aimé, avant qu'il n'ait pas ça, Nzambe ko tos onyo surtout Nzambe bana koloba na ekasa ko tambola na crainte robanga Nzambe. Mais un jour bien-aimé dans le Seigneur, problème est comme il bango ba comme ko bunisa libota ya Juda bien-aimé, ndenge moko pe na yo bien-aimé ozola nanga peut-être en ce net moment, peut-être otambola na ko banga Nzambe, osala Nzambe na église okendaka oyembela Nzambe oza intercesseur bien-aimé dans le Seigneur. Mais un bon jour, au moment que on va travailler quelque part, parce que balongoli okana musala boye bien-aimé. Au pendant que vous êtes en bonne santé bien-aimé, aucun hôpital un jour docteur a dit que santé no eza bien te ozo souffrir na maladie moko comment dépendant na bakis comme la bakis en tout moment bien-aimé dans le Seigneur. Ozalaki na bien na quartier na baninga bakoma otongo baninga na bakoma obunisa bakoma koloba mabe na bien-aimé dans le Seigneur bakoma oluka ke baboma sans que osala bango mabe moko bien-aimé bazo bunisa okaka na pas mabo bien-aimé dans le Seigneur. Laisse-moi te dire que mutu amokili mutu asala oza résultat ya bantu amokili te oza résultat ya Nzambe mutu amokili mutu asala ote me Nzambe mutu asala o bien-aimé dans le Seigneur. Ata bantu amokili batelemi pour la kobundisa yo bakozwa ote parce que bomana bien-aimé dans le Seigneur na maboko ya Nzambe. La Bible nous dit que le malheur atteint souvent le juste mais l'Éternel en délivre toujours bien-aimé. Le malheur atteint souvent le juste mais bache virgule moko wana bien-aimé bache virgule moko wana pour la kobakisa mais l'Éternel en délivre toujours. Le problème est que vivre dans une situation difficile, tu te poses tant de questions. Na sala nini nga munatamura na kobanga Nzambe. Ni nyanga ezola nanga bo Nzambe nga na salela ko yo ndenge ni vie nanga ezo avancer te. Ndenge ni na bandaki malamu na komi suko zonga sima. Ndenge ni famille nanga ezo tambola bo ndenge ni souffrance bo bien-aimé. Laisse-moi te dire que netu yo benga mana Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe ya kokota likamu na bien-aimé. Bien sûr que lorsque Sanchérib a tindali bien-aimé dans le Seigneur Ézéchias, message et pas porte-parole naye Ramishake bien-aimé. Ramishake tant a commis na libote à Juda bien-aimé. Ramishake Bible zoba qui a tellement liboso peuple azo crier bien-aimé dans le Seigneur. Azoba qui écouter le peuple de Juda. Ézéchias a kosa bino teke Nzambe na bino ko délivrer bino na maboko na ete na ko gagner bino te Ézéchias a kosa bino te azoba que ainsi dit le roi de Sanchérib le roi d'Assyrie ainsi dit le roi d'Assyrie ndenge Ramishake abanaki koloba boyoka peuple ya Juda ainsi dit le roi des rois Sanchérib, le grand roi, le roi d'Assyrie bien-aimé, ndenge Ramishake abana koloba ko ganga libota en public bien-aimé. Koloba ete Ézéchias akosa binote ndenge te roi d'Assyrie, Sanchérib a gagné qui va mboka musuzu ndenge ya o gagné bino. Ainsi dit boyoka ainsi dit ya le roi d'Assyrie. Ok, bazobo sanake libota ya Nzambe libota ya Juda et vivra na ainsi dit roi Sanchérib et vivra na ba maloba ya bantambo kilité mais vivra na ainsi dit l'Éternel bien-aimé dans le Seigneur et cause la ndenge moko na vu no bien-aimé bande kono ba ko bumisa yo ba ninga na ba ko lo ba nyostu ba ko kolo ba sur yo a yo vu e ko bonga te yo oko avancer te oko mona clair te na vu no yo
yo vino ekosuka boy oyo balobi eza oyo bantu mokili balobi yoko vivre selon maloba na bango te mais yoko vivre vino yoko za récit selon maloba ya Nzambe bien-aimé mokili eloba nango mais Nzambe na lobi te pona tina kananga Nzambe na lobi te pona tina ya vie na ngai Nzambe na lobi te pona tina libala na malgré mokili ezoba ke na tula na kobala te na za avancer na âge Nzambe na lobi te mokili lobi ete ngana ko réussir te mais ngana zozela ainsi dit l'Éternel bien-aimé dans le Seigneur ndenge moko na lisolo bien-aimé ya Lazare lorsque Jésus azoya bazo yebisa Jésus que Lazare a sakufi pendant que Lazare bana ko bela Jésus au monde na kite je crois même que Nathan wana ba mema ki pe Lazare na hôpital tant que bana ki ko bela ba pese ki pe Lazare ba traitement o esengela ki bien aimé mais Lazare abika kite ba docteur ba comment na niveau mo ba mona que non Lazare na minute on est abeli ba déclarer que Lazare a sakufi boko nokokunda ye bien aimé bazui Lazare ba ke okunda ye ba docteur ba loba ki pona tinya Lazare mais Jésus-Christ de Nazareth na loba ki loba ya sukate nazo ko yebisa bien aimé mokazola na enceinte moma bien aimé okena na hôpital ba yebiso ke maladie ozobe na est incurable okena na hôpital ba lobi ke cancer o ba kanyo na yongo okobiki stama na ngote bien aimé docteur a lobi ke dans quelques jours, laisse-moi te dire que tika di loba ya suka et pas na Nzambe. Nzambe na lobi di loba ya suka te pour na tina santé na bien aimé. Ba docteur ba lobi na bango, mais Nzambe na lobi te pour na tina santé na yo. Ba docteur ba kati que yo okufa dans quelques jours. Et tes malades ozo souffrir na ngo et comme on a loi bien aimé, mais laisse-moi te dire que celui qui a le dernier mot sur ta vie na lobi le côté. Ndenge mona Lazare to buti ko beta di solo Lazare abela ki bien aimé Lazare alongo na mama ko bela je crois même que c'est wamba me magi en hôpital ba docteur ba loba ki ke pona ye sili ba déclarer que aza mourant Lazare akufi ba ke no kunda ye ya monde famille ya Lazare ba zwa ki Lazare ba ke na okunda ye bien aimé dans le Seigneur OK il fallait ki ba loba zela li loba ya suka Jésus-Christ de Nazareth na zo ko yebisa ndeko mo enseigner moment que pona yo vi na on ne sukite mokili lobi pona kana o mais etikali Nzambe aloba papa mokili lobi pona tinda santé na bien aimé dans le Seigneur etikali Nzambe aloba na pourquoi lelo tozoya ko prier ainsi dit l'Éternel Nzambe aloba pona tinda babi na biso bien aimé mokili lobi bato mokili batoli famille lobi bien aimé etenga na ko bonga te etenga na ko réussir te etenga na ko zambukana te etenga na ko vivre te ete malade o na soya ko bele ko mema na liwa Nzambe yo lobini ni papa toye na sama kolona okoloba ke Nzambe yo lobini pour la santé nanga na vie nanga eko suka boyete Nzambe ba docteur ba lobete papa na koma komela ba kiss en tout moment mais yo lobini ni famille lobete ke nanga na ko bonga Nzambe mais yo lobini minganga ba ile mani na kana bien aimé dans le Seigneur mais le lot chaque chose est dans les bande peut suka na bien aimé le lot tozo ko bele la Nzamba lola Nzambe wana ya koloba pona kana biso Nzambe wana ya koloba pona situation na yo bien aimé Nzambe wana ya kolkota libituma la biso bien aimé lolo na pourquoi le tozo ko prier Nzambe aloba bien aimé rami chaka banaki ko ya OK adaki porte parole ya Sanchérib azo koloba ke Juda boyo kangai boyo ainsi dit les grands rois Sanchérib que babosana te libota ya Juda et kokaki ko vivre na ainsi dit les rois Sanchérib libota ya Juda et sengala et vivre na ainsi dit l'Éternel mokili balobi na bien aimé pona yo vi na on en sukite Zela ainsi dit l'Éternel. Basi baloba na yo papa bien aimé dans les seigneurs ba tchapo na vie na yo mais bas zela ainsi dit l'Éternel ne tozo ya ko luka na pourquoi le bien aimé et ce qu'on tali na c'est bien aimé dans les seigneurs roi azoya koloba est-ce que ba pays mususu on a gagné OK roi ya Syrie Sanchérib to gagné est-ce que bango bazalaki na Nzambe te est-ce que Nzambe abiki saki Samarie na mabona nga et pona bino Juda Nzambe ya ko délivrer bino Ézéchias akosa bino te roi o Sanchérib signification comme on est là qui tout simplement signification ya comme on est là qui
Sancherib adalaki signification ya komuna elekisaki azwaki makase pa ba déesse bien-aimé dans le Seigneur pona bundisa ba pays nyonso akoma ko gagner seri wana ba mboka nyonso bien-aimé dans le Seigneur ya kanisaki ke neta gagner ba mboka mususu ako gagner ba mboka nyonso bien-aimé ya kanisaki ete neta longi ba mboka mususu ako ya pe ko longa ba mboka nyonso net ke Juda na roi Ezekias tikamana loba na yo mutezola na biso en ce moment malade eboma ba misusu mais yo ya ko boma ote bien-aimé problème nyokola ba mboka mususu nyokola ba ninga na yo mais yo ya ko nyokola ote bango baza bango mais yo eza yo zo vivre na ainsi dit l'Éternel nzamazo ko kota na bitumba na yo nzamazo ko kota na kana yo Sancherib bazo bossa na ke comment ya Ézéchias et la qui sait que l'Éternel est ma force bien-aimé comment ya Ézéchias et la qui sait que l'Éternel est ma force makase utaka na bandeko baza na potote makase utaka na ba relation te makase utaka na ba études totanga te makase utaka na passeport to salate mais makase utaka et pas l'Éternel bien-aimé dans le Seigneur bazwa na bango nyos babunisa biso butu na moy biso makase na biso ne da Jésus-Christ de Nazareth tozanga na biso ba relation mais biso makase na biso ne et dans Jésus-Christ de Nazareth yozo la nango komi désespéré pour la tinda kana yo o komi na suka pour la tinda kana yo ozo mo ete vino ezo avancer te odana likamo ko dérangera ona motema o doit courage à robete la baninga te ete soki yo moko vani na ndako vani quelque part makaniswa ne zongela ka yo zo mito nzambe nini ngana sala et ya ko déranger ona motema bien-aimé mais lelo na pokwa lelo tozo ya ko belela nzambe nzamba loba pona tinda ya bakana biso nzamba loba pona tinda ba santé na biso nzamba loba tinda pona tinda ba situation na biso na famille nzamba loba pona vie na biso nzambo lobi nini mokile choli mokile lobi papa mokile moninga papier nzambe yo lobi ni yo mutokela ngai ngana salela ka yo butu mo nzambe olobi nini pona tinda kananga vino ya kosuka boyete parce que nzambe ya bomo ya zali nzambe abenga na musalo ya zali nzambe azo ya koloba likamu mo pona tina kana yo nzambe azo ya koloba likamu mo pona situation na bien-aimé lorsque Penina na Anne bazalaki bien-aimé dans le sein ndak moko Penina azo boakela Anne bambwakela Penina azo loba ba n'importe quoi si Anne azo bosana ke esengela ika mukolo mo nzambe aloba liloba moko ya vie ya Anne esengela ki nzambe aloba mukolo liloba mo na vie ya Anne bien-aimé yango ne nazo ya koloba na yo yo muto souffrir beaucoup d'années yo muto souffrir tant moulaï bien-aimé dans le Seigneur nzambe azo ya koloba liloba mo na vie na yo adam nzambe yo assiste à la souffrance ya 1000 ans na jour moko ka bien-aimé dans le Seigneur nzambe azo ya kokota likamna na poko lelo tozo ko belela nzambe alola akota bituma na biso nzambe aloba pona tina na ba vie na biso bien-aimé dans le Seigneur bino o bozola na biso de partout to pesi malobe pas frère bienvenue bien alléluia to beteni kolo maboko bisike zwami biso nzamba zwa lokomo ndeko yiki tozokoma nzamba pambola ndeko Alvin pe na bino nyonso bayeboza kolanda biso en ce net moment tozoloba ete nzambe azoya ko visiter moto moko tozokota siko na kati ya mabondeli tozokota na kati ya prière eza na nzela ya exhortation ya frère Alvin ndezokotisa biso na mabondeli ya pokwa lelo bisiko ozali loba mena bien Bible eza koloba na biso ete lève-toi ô Dieu et que mes ennemis se dispersent. Mais eloko nini etindikaki moto wana aloba maloba wana c'est parce que amonaki liboso na ye il avait eu les ennemis. Lokola moni banguna batelemeli nde asengi Yesu atelema. Etango Yesu azotelema pamba teza po banguna baza liboso na ye bapanzana. Mais bien aimé ezana kati ya bitumba nde sengeli to reconnaître nguya na Nzambe. Tokoki kosenga lobi ko pa na Nzambe te soki malade ezate. Tokoki kosenga solution pa na Nzambe te soki ba problème ezate. Yango toza kobelela Nzambe. Reketa liboso de Erika azo kimba biso na kati ya loyembo. Ngano toza ko prier. Tozoloba na Nzambe lola ami monisa na kati ya problème na yo.
amimonisama na kati ya bitumba oza na yango lolenge bitumba eyaki na kati ya Juda babelelaki nzambe mpe nzambe atalisamaki na bitumba na bango. De la même manière biso mpe toza koinvoke le Dieu d'Israël atelema na bitumba oyo toza nango, atelema na baproblème oyo oza nango. Loba na ya mimonisama, amimonisama na vie na yo, na santé na yo, na bitumba na yo, na eloko nyonso ezotungisa yo. Nzambe ya Israël atelema. Totomboli mingongo tobondeli. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh rabasaka ya basendele bosa ya base. Oh rokobo saka ya basinda la basaka. Raka basaka ya basendele bosa. Eza na moto moko te aya epa na yo. Bongo asonga lolenge moko. Eza na moto moko te abelela yo. Bongo ademera na situation na yo. Eza na moto moko te aluka yo. Bongo Yesu yo mimonisama te. O nzambe na bamoyi lolenge moko bandeko baza kolanda biso baza na bitumba etelemeli bango baza na baproblème bazali na minyololo ekangi bango toye koinvoke yo nzambe bisika biso tokomaka na suka Yesu yo komaka na suka te bisika biso tokomaka na suka yo komaka na suka te Yesu telema na poko lelo Yawe telema na poko lelo telema na vie ya ndeko nanga mwasi telema na vie ya ndeko nanga mobali telema na vie ya liboto bakolanda biso Yawe bashingami na baproblème bashingami na bitumba bashingami na baproblème bashingami na bitumba Yesu telema telema pesa solution pesa solution tellement pesa guérison tellement kotisa baposa mitema tellement yo kangola parce que tango yo kangola ka tango yo telemaka mokile reconnaîtra ka loboko no ya nguya tango yo telemaka mokile reconnaîtra ka loboko no ya nguya tango yo telemaka mokile reconnaîtra ka loboko no ya nguya zambe tellement pesa longa tellement pesa lobiko tellement pesa longa tellement pesa solution oh Basaka ya babrosaya, oh rakabasaka ya babrosaya, e brosoto robosaya, e rakabasaka, e brosoto brosa, Yawe telema, Yesu telema, Elombe telema, Yawe telema, Yesu telema, Yawe telema, au nom puissant de Jésus, Alléluia. Bien-aimé yoka, Zamba pambola yo, tozoko taka na kati ya prière. Na ligne bonne pas ensemble. Oh, bien-aimé, moto mokila koki ko telema na vie na yo. Alobi onyo sokoki koloba. Mais ali maloba ya moto tende zali finalité ya vie na yo. Naza ko se rappeler au commencement à la création. Nzambe après avoir kokila biloko nyonso. Bible lobi maloba ya liboso nzamba prononcaki ezaki maloba ya bénédiction. Zamba lobi na moto, Bible lobi après création, Dieu bénit la terre. Zamba pamboli moto. Oh, wana ndezali maloba o sengeli biso to s'accrocher nango. Maloba nyonso koya na sima eza pamba. Bien-aimé tango nzamba kelaki yo. Akelaki yo te po yo zala esclave ya banguna na yo. Et quand je parle ya banguna, nazomona monguna azaka teke moto azana maseke na mikila. Mais eloko nyonso oyo ebundisaka yo eza ennemi ya vie na yo. Eloko nyonso ezangisaka yo kimia eza ennemi ya vie na yo. Yango tozosenga na Nzambe oyo banguna balobi nini baloba na vie na yo. Baloba ete yo kokufa, baloba ete yo kokeli liboso te, baloba ete yo kobonga te. Tozoloba na Nzambe maloba na ye elata nzoto na vie na yo, maloba na ye elata nzoto na vie na yo. Totomboli mingongo tobandi kobondela. Alléluia, alléluia. Loba na Nzambe oyo Nzambe aloba mpo na yo. Moto mokili aza na insidité. Il y a la seule personne, l'unique oyo aza na insi eza kaka Nzambe. Ye nde aza na liloba ya suka na vie na yo, ye nde aza na liloba ya suka na vie na yo. Atoke na hôpital docteur alobi na yo kokufa, bien aimé
eza maloba suka na vie na yo te moto mokili akoko loba mais eza maloba suka na vie na yo te liloba suka na vie na yo eza maloba ya nzambe loba na nzambe alatisa maloba na ye nzoto na vie na yo eza maloba teke yo kokufa eza maloba teke yo za moto ya pasi eza maloba teke yo kosouffrir eza maloba teke yo kozala suka bato nyonso loba na ya telema loba na ya kokisa maloba ya vie na yo loba na ya kokisa maloba na ye na vie na yo loba na ya kokisa maloba na ye na vie na yo loba na ya kokisa maloba na ye na vie na yo loba na ye yesu olobi nini mpo na sante ya ndeko na nga yawe ake na hopital munganga alobi ete akokufa munganga alobi ete akobika te me nzambe yo olobi nini mpo na sante na ye yo olobi nini mpo na vie na ye yo olobi nini mpo na sante na ye yo olobi nini mpo na sante na ye yo olobi nini mpo na venir na ye yo olobi nini mpo na misala na ye yo olobi nini mpo na lobi na ye nzambe na bomotelema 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 au nom puissant de Jésus yoka bien-aimé tozokende siko kolongola maloba nyonso oyo se prononça négativement na vie na yo maloba nyonso se prononça mabe contre vie na yo ozoloba na nsima na ngai na longoli yango loba na longoli yango loba na longoli yango maloba ya pasi na longoli yango maloba ya kolela na longoli yango maladi oyo eza kati na yo maladi oyo ewumeli kati na yo oza na mboka oyo te me maloba ya bato maloba ya bakoko maloba ya bapara ezodomine vie na yo na ndenge mabe loba na nzambe maloba nyonso baloba contre vie na ngai ya mabe maloba nyonso baloba contre libota na ngai maloba nyonso baloba contre bana na ngai na pokwa lelo elongwa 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 totomboli mingongo tobandi kobondela lelo oyo banda kolongola yango banda kolongola yango banda kolongola elongwa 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 atako maladi na yo esali 5 ans atako problème na yo enonye ewumeli atako freinage ewumeli atako échec ewumeli nalobi na pokwa lelo ezolongwa nalobi na pokwa lelo ezolongwa nalobi na pokwa lelo ezolongwa na fi na yo ezolongwa okobota bana me bana na yo bakosuka lokwa bana nyonso te okobota bana bana na yo jamais bakozala bamalere vi na yo ekozala vi ya malere te libota na yo ekonyokwama te quelque soit maboloba ya mabe eza prononce ezolongwa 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 alléluia tozosala prière ya autorité oyo o brasaka ya baprosaya prosotolobosaya basa nazomona na elombe mobali moko alati voile ya mwindo atelemi na vie ya bato ebele mais pendant que tozo prier quelle que soit grandeur oh rakabasaka ya brosaya quelle que soit grandeur ya moto alati voile ya mwindo o nazomona atelemi na libota moko mais pendant que tozo prier moto wana mabele ezofungama zozinda tozosala prière tozoloba roi nyonso moto nyonso oyo atelema na vie na yo mpo afrene yo mpo azindisa yo na pokwa lelo ye nde azokwea na se ya makolo na yo pesanga mena bien na pokwa lelo azokweya loba na nsima na nga loba kolo yesu na pokwa lelo moto nyonso oyo atelema na vi na nga lokola ngomba lokola nzete engambe na monde de ténèbre oyo atelema mpo akweyisa nga mpo asilisa ngai na pokwa lelo mabele fongwama azinda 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 au nom de
tomboli mingongo tobandi kobondela. Oh rabasaka ya base. Oh rabasaka ya babrosa ya basaka. Maman priez. Papa priez. Mon frère priez. Ma soeur priez. Malade tellement liboso na yo. Na pokwa lelo esinda. Ba problème tellement liboso na yo. Na pokwa lelo esinda. Kolele tellement liboso na yo. Na pokwa lelo esinda. Au nom de Jésus. Nalingi na déclaré et na sima ne qualifie na zo suki sa émission. Bisiko swami kanga misu na yo loyembo zo betanga na zo déclarer likolo na vie na yo. Na zo senga yo za na kondima ete na nzela ba déclaration au monde na loboko nzambe. Amen. Na bandi ko déclarer au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Moto nyonso oya telema na vie na yo pendant longtemps na prière apoko lelo mabele fonga ma azinda na sama kolo na yo. Azinda na sama kolo na yo. Soki eza malade quel que soit kombo na yango ezinda petika vie na yo. Soki eza bandoki basangani quel que soit nombre na bango bazinda batika vie na yo. Soki eza malédiction etika vie na yo in the name of Jesus Christ. Tika ete 2017 moko kati na libota na yo moto te akufa bino nyonso bozala protéger. Moto nyonso otelema na makanisi ya mabe contre bino akutana na Nzambe. Napesi bino soyez le bienvenu na 2018. Nazomona bino na 2017 te me biso tout ozokota. Sangwa liwa ezala mosika na vie na yo. Ya malade eza mosika na vie na yo. Balongola yo na misala te. Soki ozaki na promotion se mata promotion. Eloko nyonso eza bosenga motema na yo epesamela yo. Au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Merci beaucoup, frère. Bienvenue au Beti Maboko. Gloire à l'Éternel bien-aimé. Comme presque dans souka, il y a mon avis sur prière, il y a ballon bien-aimé. De tout vous avez la Bible bien-aimé. Yo fukama bonde la pesenga kenzama lo bali loba mon avis na yo. Le roi sa chéri bien-aimé dans le Seigneur. Net ka bana ko gagner bamboka nyonsi, bamboka mususa kanisa ka gagner bamboka nyonso bien-aimé. Bien-aimé ne ka gagner ki a gagner bamboka misusu bien-aimé. A kanisa ki pe ka aya o gagner bantu nyonso bien-aimé. Et loko nyoko la baninga bien-aimé et dans la droite ke ya nyoko la bien-aimé. Malade e boma ba misusu bien-aimé dans le Seigneur et dans la droite ke e boma bien-aimé. Bango baza bango meyo eza yo bien-aimé. Yo oza ndenge mona bango te kana ona bango eza différent bien-aimé. Kana biso na bango eza différent. Vi na biso ya kosuka ndenge moko te na ndenge bango basukisa ba vi na bango bien-aimé. Soki bango bakufa liwana bango ezala na maboko ya famille liwana bango ezala na maboko ya bato mokili. Mais biso liwana biso eza na maboko ya Nzambe. Nzambe nde muta sima ka souffle de vie na biso. Nzambe nde ada maître ya ba souffle de vie na biso bien-aimé. Nzambe nde muta kela biso biso baroya olonga biso te na bantu mokili bien-aimé parce que bango mutu basala biso te biso to na résultat ya bantu mokili te to na résultat ya Nzambe parce que Nzambe ne mutu asala biso bien-aimé to ya ko koma oyo Nzambe azokanisa na biso to koma to ya ko suka ndenge moko na ba misusu te tato la pesenga ete Nzambe alobela bien-aimé Nzambe asala obeli na vie ya ndeko moko o bantu ya mokili baloba pona tinga na yo etika kokokisama te parce que yo ozo ainsi dit l'Éternel. Donc ainsi dit l'Éternel, on bien aimé dans le Seigneur. Bible solo ba projet que Nzambe azango pona biso et dans ba projet ya bonheur et non de malheur. C'est que yo sepe la bien aimé dans le Seigneur parce que ozana kati ya calendrier na Nzambe. Et ozana kati ya plan ya Nzambe. Nzamba bosani yote ezana temps na yo et na saison na ye Nzamba ya okanisa o aya kolongola pinto na misu bien aimé dans le Seigneur. To komi na so atika ete Nzamba lola. À mon avis, je crois mais que prochainement, tu vas continuer l'histoire. Il y a Ézéchias, son chéri bien-aimé, Pemeza Moulaï, et Souka Kindenge bien-aimé. Tu vas continuer prochainement dans un nouveau numéro. Il y a prière, il y a ballon bien-aimé avec toujours les frères bienvenus. Nous tika ete nzamba lola. Ami moni sana ba vie na bino nyonso
bolandi biso senet mo pe nzambe akota bituma na bino po alongisa bino nzambe atombola Joseph atombola yo ne yo ochela ye motema que Dieu vous bénisse lola ezofuta bien aimé. Amen.